Peuple congolais, bonjour. C'est depuis le jeudi le 22. Il y a le 22, ezalaki jeudi ya semaine passée. Tozalaki arrêté mpona makambo ya mikanda. Tozoke sikoyo na cote. Ka nde toyebisaka bino, bozala prudent, bozala na papier, bozala na papier te, il faut milengela. Vie na nga, ricotier chef de terre yeyo, bakangaka biso ensemble. Ozoyoka bazobenga biso déjà, okenda kitunga. Vie mwa liloba. Liloba eza kaka nde boyoki alimbola bakanga biso sans ordre. Donc motu nyonso na opesaka conseil, so omoni bango ata oza na papier, bendana chakala nzela, po ekomi balobi ke bapapier mosusu eza ya fake. Alo bazokontrolaka bapapier lokola ezobima na système ya système ya oyo to apply nde yango ezosala ke bacontrôle bapapier. Donc ezala oza bien, ezala oza bien te, ndeko nanga, so omoni bango, bendana, olingi olalela mosi oyo ezali awa. Donc, tu souffrir trop, 5 jours, tu. Merci. Donc, à bientôt. Soit, soit numéro.